Kaningisa kanzoto mama ya luketo zenga luketo ale to ningana ale to kese muyeso poso na mbonda ale mateketa ale to binda Olingwe samboka ya kimia osimbelinga mandoki pourquoi Eva okomi rebelle et pourtant zalaka partisante ya non-violence ngande naza ko kanisa te naza premier mondimi na yo na kotika la koza mondimi no te nga yo kana ba mate ya part maman webi moi si ya pasteur aza mondimi ya liboso ya pasteur na kati d'église nga mondimi na liboso soka apôtre Paul abalaka neti mondimi na liboso nani bon tout à fait normal ye nzamba sala kaye abalate pona nga nzamba salinga na bala te lokola tala maman webi mutako saote bible lobike David moi sinaye Mika atikala jamais kobota pourquoi parce que Mika amoni David azoko binela nzamba habité tela roi mobimazangi charisme azobine la nzambe likola ko empêcher mosala nzambe ko salela nzambe et rendre stérile vie na ye mobimba kolinga te makambo komela o ezalaki kobota siko yo ezalani atika oh boni boko yes na ebiso déjà yo ko traitanga lo kwa mondimité traiter ngata ke ngana yo zande ozaza président ngana premier ministre nakata ndako biso tuto ba atoza balikondi yo ko zwa ngata lo kwa ndo ke ndako cha haleluya bato anime amen do ozwinga lo kwa ngape na mondimi no ngaya mondimi no te premier ministre azana droit ya ko respecter président te bon tout juste et ça peine important ngana zoloba mobali na yo moi sinangai otelemi atako tukanda yango ta poni yo ko ke lo bala mama biso ebita zana attention yo ke lo baneke oboye elo ni na malongo salilanga sina biso to lamba 2 kilo ngombe ya fresh oninga no kutu teka ko kakola lelo ni nango ozoyaka osobi mi déjà libana lopango ah c'est bon d'accord ngape na vandi kana kwa na mur la caro wana OK liboso ya makanga na ba bizu mais lelo ko ya ngana mbota liboko bweninda ngana yana makama bizu to yemugo yebi ngana makama mbongo na ka mo sensible na makama mbongo na ya pasina ko jambongo donc yo côté no makama tu appelle ya la kama mbongo donc kasi ngana lokota mbongo pusa nani bwana wana bala bato ya do soana makama biso na mofansi oui vas-y sina bengo rapide mo ya ka pasina ngina besoin mbongo ni na benga ki o ya ka yemugo yebi mbongo na senga ki ona bon na besoin na mo makasi pour la fête à l'aube. Mélène, appelle-moi pas 2 semaines. Là où tu peux soit argent de poche. Donc aujourd'hui tu me dis que donc moi là où tu peux soit là aussi c'est un retour. Bon, argent de poche aux autres, ça va passer argent de poche. Le bien argent de poche nanga. Donc ça va besoin nanga mike. Bon on a sous que concernant argent de poche au pesa nanga. Donc on dit donc bon à sous qui notre y aller à part argent de poche à part. Mais qu'est-ce? Bon maintenant bon on a pesa au salaire ni nango. On est aliote na mieto na ina na besoin mbongo na kokanga suki na ko fête na mbongo pesa ko na gimbongo parce ko na soma biloko na ngami suki ko zanga yaki na kota mbongo suki te Mylène donc suki osana weza mabe tana ninga ndenge na yali tele la mona lango enjuluki na velika na 3 coupés ya pamba 3 coupés na comment sokola dela na zulu mano yo so tamona la maman ki za problème ta a tout tamona couper c'est tobela ya problème te susu ne tanga moi sino na bi ma propre na kanga suki na za la propre na la ta propre yo tamona tana couper ça problème ta c'est ça mon pas si moi fina propre ba moi ça tout c'est ça la première c'est ma case si je te comprends donc ngel ba ki donc tout tamona nzela yo bi mi propre na bi mi mbindo donc toi ça te fait du bien donc ngana koma donc na mbongo na ngai et la mayoga et yo makanga suna singate et la mayoga kuma ko yo mana faire bako benga na lopa makoma ba pesa ko papa sokola dela non ça la suki nde ba Kardashian ma be yo yebite télé et te ya biso poto za propre makasi yo a star so ye ba te a star nga pa star ba tout bon nanyo so ya elo ka bola psia ka ki pona ke na ebisi maman makambo za bongo non ne dis pas ça maman soki na ko ebisa maman ezaka pona bolingo na sana ngo pona yo osali mabe po maman ndaza attention abandi ko loba abandi ko bamba biloko abandi so ba désordre so akwe ya kufi na ki pasteur no nguya ni ozala ngo olamusa ba memela kuta aveugle olamusa te bon maman so akufi ndo olamusa yi bon na nyonso so na sali yango eza pona bien na ngana yo
so moni yango mabe na sengi excuse limbisa ngai mais na part na yo pe to makambo besoin ma faut comprendre que nini yango ayeba lobi pona tina komona nga pona lukana changer hein maman Luka donc obongisa ba makambo wana oya excuse asenga boite loba ko pesa ngai ufuta amande wana na njimi po sali mabe mais non après amande siko so que changer te monte ki ça nga pe passer mais yo de changer po mto sali nga mabe oke pa mama ngala ko changer nde na zabo menga problème na ngala lata na nga ka bien na liaka na nga bien na zala ka bien na zana na page chérie tu sais yo kangai nyonso oyo senga na opesa yo amen sauf kaka ke otika nde ba biloko wana ba biloko mikusi ozolanda bana wana bazokolata tika otika kokene kotika bango na ba boîte ezo sonner bien te Nzambe ya pardon c'est bon na yuki chérie na nyonso kometungisa mate je crois bien mbonga no fsenga na pesa 100,000 wana na kopesa yo yesolo oui oui au moins nous allons la vraie pasta ezana bongisi lobi mukando pele sa biso na neglijango pamba ya tokindi tata rasika siko naletaka bien baninga na basepela bongo esalaka o bien te yo oza bien te ngasi naza bien elokumu na yo bato bakorespecte yo mene na minute comme yo olingo opesaka mbongo te si c'est comme ça ozomona olingo pia mbongo te parce mosi lokola nga na konzima naza salite te natamona basuka kala te na minute zala na yo position kana zala na position parce que esili ta na minute non mais nazo comprendre ba ozo bana na position na nga pe na position esili donc elingo ba lino juste elingo lo bana lingi sur relation continue te to kata non Mylène oko sabongo te quand même Mylène quand to kata relation ndinga facile bwendi na bino ke zela na luka mota defisa ngambongo yo komo lo mambo kamo kata relation mais donc ba defisa ngo mokoloni mais tika nga tona ke luka quand même ikama to ezate ngana na besoin moko lobi na ko ke fête nana besoin moko na ko sala suki tu eza suki ya ko tika pona okoluka ba ba defisa ote si c'est comme ça te to kata na biso relation pona mo ezo memanga place te non mafuta nzoi ma camarade relation exacte donc après ba moment dur to passer ngana donc mbonga suki muteli elinga ko super biso vraiment Mylène to si mbonga suki o lobi to kabona te bon pesa mbonga suki kasi na ko kanga suki bon dans ce cas lobby na 14 to kuto lobby na 14 tout ce à 14h na la fête à partir de 15h 14h na ko jama na ko kanga suki ngo heure nino na ko kanga suki Mylène et si na peut comprendre ngai la faire comprendre que ya ka lobby na 14h na ko ça le mieux possible dans le montant que devait s'engager quelque chose maman non ko simba te parce que yo le to ko zo luka 14h zo le bana na ko kanga suki ndengani ko si yo mona ngalo ko mwasi na ba sa pamba la oni donc suki na na tamna suki santé parce que zo le bana lobby na 14h oh mo bela ndeni mbele zo linga mwasi na sala propre à l'être bien mais yo zo linga na sala bongo to zo lingani bon est-ce que le Rosana a besoin bon à quelle heure la lobby na ke fête na 14h donc moi on a besoin de 10h pour l'homme na ko sa ba chana na poto parce que de 15h on a la pointe pour na ko ke fête nanga OK na ko bengo kandi na bengo le lo yito kutani na remettre o ana ngo besoin zo sindengo zo loba lobby na 10h na zo ze l'appel na zo beza la te Chris Mylène j'assume mes responsabilités na dit engagement que lobby na 10h je vais te remettre l'argent ezandengo lobe ezala bongo parce que c'est ça de Chris na frère to kata na biso relation non ma camarade relation vous allez te ontonga na yo demain je te remets l'argent oh lobe tika la bongo parce que lobe na lingi ressorti ah le corps te dit déjà solution au moins que pesa nga bis pour na mbongo ah mais non ko pesa nga bis pour que ce zo ka sabisa ani yo ka songa sa peso bis ko sa ani bon ça va ngabe na ngomo okende Allô? Ah, c'est lente obo sengandini. Pardon na beboya, oyebi fecha na oki. Ngali na lata lokwa ba congolaise. Na li penda sari, ba bracelet to na bali boko na. O mane ona la kisoko kota zoba to mona ekuna. Ya fona église va sentir, ya tala kanga na akolo bilele. Eh moi na vie kando la sakana aneki. Ya omoni ngande na zabwe mo ba nanga kompona ngate so azika ka che point ka ko ta ko lata nanga nana lia kana ngaka biloko ngana linga po ba voisin ba mela soyi na sima to tambola bien ya etambola c'est bon one journée samedi merci vous mana tongo ya na kuna po 15h inda apa ça bien te lo ko miku no mama Isabelle merci Non Laure Limana Nougoul.
nayebi ki ozobima na ozoprépare we nayebi ozobima maintenant na masolo moko osolano très important va non alors nayebi te soki ozocomprendre makambo ezoleka na vie donc nga nazoloba na yo ozobaye ngai longa na moninga na o ozoloba nga mpona bon c'est bon c'est bon likambo nabengeli yo nalobelo awa eza boye alors makambo nazoloka na matoi nange eza vrai nabia ozoluka nini na vie ozoluka nini na vie d'ailleurs au 1 yo ndenge oza we na ndako osalaka eloko te opiaka mbongo azando te mais soki kindumba nini ozosala kindumba ne portaka nini kam yo kamusanga olobanga ya ndako nasala eloko te mbongo azando oliaka anana apesanga kam boni koya non à partir de aujourd'hui nga alingisi osala vie wana te nalingisi osala vie wana te wana yo moto lobi kaka ana ndako nana somela ngeloko niyo ni papa no muta somela ngeloko azate koma na seti likolo muta pesa ngeloko azate contrôle nini festival eza balobela nini mingi bazo interdit ko filmer na banzela en général que va filmer ça bon aussi au cause on go filmer non mais ko filmer côté va ça te peut nous ça filmer dérangeant yango on s'est déplacé comme ko filmer côté musu na ba stade na kacha bus na barre de bus on espèce bien ici on le lever mingi bazo kabelango Mexico comme eza festival ba lobelango interdit à ko filmer mais ba bengi nani botuna roga ka yete zela na kachote ka yete ba bengi papa chéri binadaba ba bengi sou fali poupa nous framba kwemba les cibles roi des hommes tika yokana ni lisusu mama Kevin Mwande akozala opération Dudu kopa mingi nini boyebi biloko ya salite eza na porte ana bamakole kuba na baseye bilanga balendi bakoki te bazala na festival ana ya kobimisa banimero asukela mbo oyebi osomba cher obimisa yango meme so ministre oleka na balabala po ebima na bavalise na bino mpo bazoba ana mabele etalasi ana baozala donc fo bamona bauja na batelemi mingi nakumisa peti nanga age mpo nayebi ntango yo telemaka uja na solosolo yo longolanga soni mpo abi kote fi de problème aza makambo ezanga te ngai bango bamonake ya tembezala nino donc nga nakosombela eloko te lo jamais osombaka te nakosomba nakoki kosomba lobilo mpe nakosomba te lobi sikuna na fanda boye nazela tie boni ko lobima na kota na kati kuno changer bilamba no lati na besoin bilamba lati non ngana moninga nao timabacha yo poto papa nina yako simba yo mwana bonanga na boko mo chonga lekawa papa lubaka lekawa likamboza na boy ozo serisi yani donc yo zomona makambo lo azosala te na kati ndako vraiment papa serili donc pesa lo mutu makasi donc lo asala vie akota airtime fane fuka donc likambongala yeyo yabona azo pe courage na ngina bimana ngalo ba ngaki o kota na ki o changer bilamba nga depuis quoi changer nga bilamba yo moto tinda changer bilamba yo pesa yemonga bilamba donc papa ozo courage fane wona ngana lo yolo donc ya makamba sala nanda kwa yo sala ngo papa à partir d'aujourd'hui moi quand na lo babwe esu kaka mai na ndako na bano futango sutela facture ngwane aloba za capable sala aya kama ya esa le sa tanda kwa tunaye asala tuna sala ngo esiri mama esiri ngama wana saka ngani telema kana kuna kota kuna nongwa ngamba loso na matina okitatea soko macho kitite telio zela macho kitate telio kota ndako papa loba mwana benga nga bilula lula te na bilula lula te osama kama bien te tika ba loba o moni buzo bango papa abi ona bilula lula ndo ngoso mo ba ka so ba lati blo ngala ki osoma nga mbongo na tika mama siri le vincha na gouverneur aloba ke makamba ngo awa ke bilula lula ya bien
epi mami pende kuba natali bango wana mpoka naokimawa nabo biloko nini nzambe yango président oza pokangela bamama bazonga bandako balongwa na nzela na biso naleka kwe vielangama awe nayebisinga mokolo kavumela te kasenga tu abiaya ekili na bino na banga yango mpo natali ange natali peti nanga mosa pesa mona na mabe donc ata baloba atie ya beto me ya beto te ndenge ya bango kanda mama na ngai naomi mama anima motema beni abi ekili na bino na obanga yango ebongo biso na nini na restauration okambinanga moko grâce ya mwasiki tama bachante yande esanga peti na ngai yo mpe na rangea na longola yo talaka baujana bango nalinga yo nakolo bakotelemaka boni boyoko opesa bango na emenazuya kunatela mazima moko bonela nango elengi aoleka na monela robo tomona kuna combien 1500 alacha ngo sikosi saka ba tela ba important c'est pour le kabi tela nda pas il mo 00 kanga bango basinga bazonga na bandako banyama mikie makambo bozo lobo eza koyinda makambo eza kopanjana partout na uti talangai kota bien na moko boloko mokoloka ba monene na talangai na wigo nzamba ba depo talangai na uti kuna makambo eza obeba ya kokama lelo bapeti na amujana na yebi no bobeta na bastada minene deni botika ba fille mo botika ba fille mo kwa saito ba lavate batelema na bino papa eza kobeba fi des problèmes ngala moni to bonga ma déjà pas nango c'est un peu ça donc non hier moi j'étais pas à la maison lobby tenga kene ko tala venanga Boris Bongobai et monter maman Lorette avion na sali obine biso soko moine tu vas jouer à Diable Rouge qui va voir Jarriet donc venanga coucou Moïse et Diable Rouge yim de ça la livre viol donc so kude kala viol na Boris Bongobai ya vie bongi na ko te et lobby na ki c'est tala ka rapé de mbala na bese imo ebika et moi ata moi kini moi banini na yikuna tala ka yaza tout proche mais c'est le maire à poto bah j'étais na ki c'est ah ku fete ah non bébé na yo Jonas Mbala te to cadrer lo cadre so ka bébé akoli to ça les barades ça j'ai fait nanga voilà mon terre maman Lorette même toi qui na VP Jacques Nyongo pas à la mon terre maman Timba do you know maman Telan Timba mais yo ça danser voilà maman batika yo ça danser ah non c'est bon to kutanga ya mutu na ngai c'est pour répéter la vie alors la vie chasser par la chasse perd sa place voilà français biso to tanga te bon ingelo bateke so amu to bikukume eza répéter na ngai amu ba la boga des fois quand même loba eza ngolo ko tata boga ntali ko mo ngasko na sani on a boy na ngai na boy bon Deborah est-ce que non c'est pour au moins tu no le ko bana yali ye asepela ki azala bongo te yali ndenge nzambe mo mutasala ka bato asepela ki azala bongo tosepela kote yango koko na ngoni basalo komona basalo komona mutu sala kongo na mutu sala pe kongo na mutu na mutu et kitoko vraiment ça prend nango combien eh bien 50 kaka là mais quand même mais bien en tout cas ma copine comment on dit ça va c'est pas non ça va et vraiment kitoko bon to c'est pas nango papa c'est quoi couleur au thé faut pas couleur noir moi ba rouge oh ça va non Belinda oh thé nga c'est pas au thé tu sais qualité non c'est joli non qualité ka oh mais couleur ndemo changer to ka couleur na yebi na boy te keninga sana basala ninza basala ebo mais pour nga famo ba shona nga famo za ko ya ni na boy na bien ko encourager moi ça ne te pas bizarre hein bon madame c'est quoi tala kaka likukume lobite boye yende ngaza wana likukuma oyebite ko mona ya mobali kitoko likukume lobe elongo te boga tunia yango yo nde likuma to liambo tala
Non, t'as un indice aux autres biso, tu as biso misato, bleu misato. Tous à la con harmonie, mais t'as un net au combo. Donc tout ce va débat besoin de voisin à côté de Rokende, Tokena, côté de Rokende, ce matin continuer à solo na biso anje. Yo, on le baka le quoi maman langa chérie Béatrice hein. Je dis ka couleur, la copie ba le net to ya lobby. Comme ça tozo kenda ni moi événement moko to na ngo. Ya festival, to ya lobby comme to sola bien. J'avais mon sika na bien to ka pembe na bino. Oui, pour mettre 50 000. Ah oui, 350. 350 000 kaka ba copie. Biso zanga. Eh maman, eh tala biso. Bon, maître Yorobo, maître Yorobo, c'est bon lobby. Lobby, on est à lobby. Lobby. Lobby, on est à donc bango biso tozo ko accompagner bango na festival ka yo bimi to le ba zela yo do bango komo taba komo tambo na bango likambo ememi ngai epai na yo awa yaya eya likambo ya Hélène. Makambo oyo nabombi ti motema elembi nga nalobi nga naloba mpo nga nayelaki kokima kolobe ya lekola kokaba mwana to koteka mwana me ya mbala oyo nga nalobi nga naloba koya nazoyawa na banzi epai ya Aminata Santal na Delape awa kota ya koteka bafungola na ye na biloko ya ye ya mike mike nde ntango nayebisi ye makambo yele nalobi te mama okoki kobomba yango mpo na yo moko te lekola ya kotungisa yo yebisa mpe noko ayeba makambo ele na ya kosala eyoma yo ya ndeko na ngai ya mobali Hélène mwana oyo ya pasitele Kanesa abali Hélène na mbongo ya mabalo ya bango ya Blazaville te baya kolokota baninga na nzela bokamati bobomi koti ata bieli ba melite bobala ni bino moko bopanza ni bino moko soki na ya konyonga po ya likambo ya libalo oyo to yebi bokilo aya moto apesi biso lokumu mwana nkana na yo Hélène makamba ya kosala mama pasitele e ya sodi mikole wucho leka bobalo ya yo ebokilo na ngana okanesi abengi nga na ndako na ye ayalaki ye moko te na yaya na ye oyo alobaka balopote ebele babenga fonde wana makambo bayebisi nga yaya naya komona Paul teme naluki nzela kokima na zwi te mpo soni oyo nazalaki nango yoka makambo oyo mwana nkana na yo Hélène aya kosala na libala oyo mobali na ye ayebisi ngai c'est grave makambo mwasi na nga azokosala oyebi azokokandra nga service te na kati ya l'église amona sere atongisi elamba moko boye bakata ndelo oyo ekolakisa mpenda mwana mwasi ake kotuna te tere nani asaleli yo domona ke esunga ngai te donc mama mwasi na nga komosala nga moto pasi bible elobi mwasi ya paster ebongi azala malamu
na mokane na 1 Timothée chapitre 3 verset 8 Bible zolobaki diacre ebongi a enseigner ndako na ye malamu soki aza capable ko enseigner ndako na ye ndek akoki ko kamba l'église siko ngai yoyo nemba ninga nga ba pasteur bakomi oseka ngai pasteur Kanes mos na yo to mona ki na porte ya boîte donc et ça langa bien te nzambalola. OK, maintenant maman soki na bengi mama eza pamba te c'est parce que et comme ça langa soni même na famille na ngai ba komo lobela ngai nzambe. Merci maman. Je pense que par respect que vous êtes venu chez nous, normalement mon frère pasteur ne devrait pas vous appeler. C'est moi qui suis initié que cette rencontre-là ait lieu. Maman, vous imaginez que moi je travaille à la FPA, je vous l'ai dit, la FPA, Fondation Perspective d'Avenir. Oui, il y a Denis Christel, voilà, il y a Denis Christel. Voilà. C'est une fondation qui donne de la possibilité à la jeunesse, qui soigne les malades par son équipe santé mobile, qui soutient des projets. Si bien que quand j'ai entendu, une fois nous étions en réunion, en pleine réunion maman, j'entends une de mes collègues parler de l'église de mon frère, notamment de votre fille. Hélène, notre femme, Hélène, que je vous l'ai dit, c'est de la honte totale. Ma collègue me parle qu'elle est membre, elle prie dans l'église de mon frère, donc de votre beau kilo. Mais imaginez que ma collègue me parle que votre fille, notre femme Hélène, s'intéresse à tout ce qui est de la jeunesse, même si ce n'est pas cadré. Elle s'habille d'une façon non décente. Elle s'intéresse à des petites causeries des filles de l'église. Or, c'est elle qui devait apporter l'enseignement et la grandeur de cette église. Alors, la Bible nous dit, c'est vrai que moi je pars pas à l'église comme tout le monde tous les dimanches, mais je suis chrétien. Je pratique la Bible. La Bible nous dit quoi? Quand on trouve une bonne femme, on trouve le bonheur. Et dans les politiques, qu'est-ce que les politiques qui parlent? Derrière un grand homme, on retrouve une grande dame. Où est cette grande dame? liwa na ngai ya lekola na ya komona lekola liwa ya Yesu oyo yalaki liwa ya soni bomoni ndenge boya koloba boye tata na ya na soni makasi kotombola miso na tala yo mosadi na nzambo oyo ya bokilo na ngai na tata fonde oyo ya koloba wa nakanisi soki boya koloba boye na ya komona lekola nde babaki ngai ne kuluso pona ya komona lekola ndenge yo lobi soki derrière un grand homme donc na moni soki tata na ya yalaki awa akoloba kenga la sali musala malamu te soki bino boya kolela boye bino kuto boya mibali ne boya kolela soko nga mamoyo na boti ye na ya komona ndenge ya lekola boya ko finga na donc na mi finga mi ya mbobolo bana ya komona donc siko soki na ya kotambola na nzela sikoyo soki yo mobali oya koyoka boye siko nga mamo na boti ye baya kotala modèle oyo donc na ya lekola motasali musala te na ya na moso ya boti tata maman, je pense que si nous sommes retrouvés ici comme je l'ai dit au départ, c'est parce que nous aimons beaucoup tellement notre femme qui n'est autre que votre fille Hélène. Le souci que nous avions aujourd'hui c'est quoi? Que Hélène se rende compte que c'est elle qui tient l'église. Tata na yebi souci na bino to sunga yo be na mabondeli lekola ngape mama ko bote ina na yana bomoi njoka lemba kamino tempo papa na ko lemba mokumbo ya ngai te mais wana yali penza suwe na ngai te na yana soni na bino makasi tata c'est bon na ko sulula na ye tata mera mwa mai muteme kita aya moso yo bali na mbongo aya moso yo bali na mbongo tata na ko sulula na ye. En fait, maman, nazana na un peu honte ya ko telema pili bosono na makamba boy. Tata ya soni makamba boy ya kote nge ya oyo te e ya soni tata. Donc na soni nyonso nazana ngo na kokite na loba maloba mi balemi sa tout le bosono yo. Mais maman soki toyeza parce que
tolingi bamakambo wana oyo mwasi nanga azosala akoba te na kosala yango mpo nayebi deke papa oyo papa ya mwasi nanga ntango azalaki avi abandaki koyebisa nga ke yo naye bozalaki malamu mpe bakamarade na yo bandaki kosepela na yo makasi par rapport à comportement na yo mais nga naza quand même pasteur wapi kota azotia réputation na ngai lokola nayoki lokola mama moboti na sali oyo mama nyonso esengeli asala nabengisi Helene mama yaka nanu na ndako tosolola yaya naya koyebisa Helene lolenge nini mwasi ya pasiteri akoki kotambola Helene abyangi nga mama na ye na ya ndoki na etaleli oyo ya bomama kotala bilula lulo oyo yali na yango soki mobali na kofinga bilula oyo Helene nga mama koboto nga finga oyo ya mosa lumba taba mama ndoki ou décevoir nga Helene nga bango ya ndoki yo loza na part nanga oza na para pasta nini mais pasteur a mobali nanga yo zo comprendre te point yo nina sa nini nalata bilambo basa ba bendie balataka Stéphanie Stéphanie yaya yo le monsieur l'octé c'est grave Stéphanie ndele bengu ndoki il a belle service c'est on a non le 22 jours là belle laine ma so sur le bal dama no mo ni laine o lo be lo ko tinga mo mo laine ko lo bi le yo le go sisi yo na Belinda Facebook na mono na mona na nga omoni bino omoni testo c'est bon, maman.
omoninga nasinele ngasete papa bango te ngala set na bo pina papa bango pona relaxa il faut nous papa bango papa bango Coco, sortez, c'est la police. Oui. Bonjour. La police, c'est le commissaire Loïc. Comment ça va dans le pangwa? Ok, ça tombe bien. Nous sommes de la police. Nous avons des instructions au niveau PSP qui est bien mis désordre dans la zone soi-disant Baoudjana, na Mazembe. C'est pas normal. Vous croyez où? Écoutez, Biso Yoga peut avertir Bino. Et c'est répéter mais le sous-souti. Laissez les gens en paix, bah tu vas vivre tranquillement. Ce que c'est répéter mais le sous. Na redescendre là-bas, genre, j'espère que tu es Kani. Ça veut dire quoi? Donc, PSP de repément sous-souti pour la Baoudjana, na Mazembe. Ça se passe pas comme ça. Hein? Prochainement, ce que c'est répété mais je vais convoquer votre propriétaire. Philo! Oui! Yaka nani, yaka. Oh, nasa musali banda te? Yaka! C'est bon, il y a un 6 à Nanzela. Dawa zo begrani. Ngala nika bamata ndo mona swai na singana. Kama mabatis. Ah. tika mamaucholeka ya mama na dega yokutozala ete bavoyage na kuzobela mwa olukaka tunanga nini yaya ebike basere yango bakota swadiza bamazembe so bamazembe bamamama mikolo ete soko obima omona bilo mwa ebimaka na so mama ekreela biso troubla na lupango biso toya bamazembe na baujana ka nde tovandaka boye tovanda jour mosusu toluka yo eyebika biso olataka na biso elamba te elambaetamaka sikoyo bapetite ananga kuna zala te na bima nanga boye naye na nsima boye o mama na desordre bamazembe ano bakreela bango bitumba ya ayaya o babundisa bana bato desanga pasi tio mwana ovanda boye baparent nango bayoka meme ekoma ya la police na bachef osiami bachef tiami so tiami bakota makambo kwa tozalaki na festival yo ebi festival yango eloba même nayekaa na ponto lokango oui bafali baroga febe bata minene fe toke festival nana tokutana kuna nzoka te bango mpe bazalaki na projet fo bakende kuna eko arrive ke yo ebika biso shide mosusu moi bozwi kope oseni lolongoe nazwi kope mo na telefone fe na longola na longo vers ba 14 et 15 heures retour nanga na nsima babenda mama na débat Virosa, tava na beta, tava pensando na beta, uma coxa mais versátil. Bem, nós não podemos fazer. Tá lá, caga, muito mais solo. Na beta, não chua. Eu confio em ti. D'accord. Obrigada.
Il y a un robert tout on envoie dans la bas qui était. Yo comme famille no va ébi de que tout le cambo na ba façon na biso tout ça là na biso ba vie na biso famille na ébi de moteur déranger nga azati. Donc tout vendre tout ça bien comme toi micro mais bango ko ba luki débat. Et si là te ponga bitumba fona bandelango. Au moment biloko la musanga mafuta yango. Biloko boy mati sanga mafuta so qui mafuta mata. Ba biloko bo fenga mona sur le terrain. Biloko la ba battu. Oh! Biloko ba battu te ya. Biloko bo fenga folo be nga banda kala ya to beta so de lamba to beta ngo ya na nzoto to zali. Boniko? Boni. Ngana problématique. Ya basaka na yo Oye nga uya lukanga zoke ya no. Basaka. Nga uya lukanga na obima même na batata na bango. Elo la linga ko ya kwa. Yo go ten fi de problème. Elo la linga ko ya ngwale. Nga orange na batata na bango. Elo la lelo ya. Yanga bima ba commissionnaire minene ya mboko kake na tembo chef moi bimbo na pe Deborah la nia ti fi de problème. Mais non c'est fait ça bango ebini. Oh chérie. Oyebi lobi na fana kan église boy na moni sœur la reine Abigail Lukao. Oh, na ndeko ne Capella Gracia. Non. Et na mona na soutien. Nene kaza est malade. Kaza est malade ti MC na sala ki voyage moko boy a déplacer ki mke. Yango wana donc. Ngapelo bi apôtre Andra da benga ngana mwasi na mama Isabelle bazana Luanda bakuyaka. Donc yana baka akoyana ba biloko abaki na kikozwa. Pasteur Andrada oyo ya ba pasteur aroyel mambe komo. Bonga pena. Nazoya. Papa mona tatouage na te. O se peut monter. Yo la ba tatouage. Na mona ba ser a protocole ba sala ki ango ya ona pe na sali. Mama Timba te ila mutu abando lekate. Na obali no yeba mobali ne pas un pasteur. Papa Jacques ni mo. Oyebi non. Nangate sona nazolo bana makamususu. Okuta ba distraction. Na luki sa ba na terrain. Ebi ka otne kenda dana me biloko na koti sina ke na bini ba vi na nga. Non CP sa ba obenga. Obinga na mona bango tina mona bango. Obi sango oh non, dikamtu mo nga yo kyango ape. Moto zo bisanga bitumba oh. Dieu que le président oh ya maya marche. Alobi na ngo petit na ngande za boye. Masa no ba sali bango musala ndenge moko sakana te. Ba lekeli bango esprit. Vie na nga ciseau d'or. Ya kwa faka ta venu maya tout ya marche ya na coiffer. Abi ya na comprendre te. Abi mukona de gaya bitumbezaki na lupango ndo lupango vanda kawana. Ya mystique. Mais ko tika ba bongo te ya ndinga na ebeli yo. Nazala tenga na fi des problèmes eloko mobali nyonso lukatia maboko. Non sepelisa ba. Yanga mona ye déjà. Non sepelisa ba. Ngabe fona kota kama solo. Nga ko benga même na bengi na bijinete ya to sanga na ba ebele to sanga ndeko nanga mwasi moko na zakana to bandi etumba. Ya nga mona ye. Na luki bo na benge puis na bimana bata minene ko tali chef d'ado zue ko zui mobalo bi mobala tembe. Non sepelisa bango no lia na ba père na bango sani moko. Sani ngoni ndembe. Non CP ça ba mazina. Nga mona sombi likambo. Likambo ko mi anga na zate me na sombi na nga. Nga ele etinda nga na ba lote kabite ka de. La sombi na nga. Si ba tato a 50 60 non CP ça bango. Na mona tiango to mo ko bisinga ke au petit tatouage. Ambiance est comme qui togo bébé pour la tatouage. Non, je ne peux pas accepter ces choses-là. La Bible me dit ceci dans le livre des Romains chapitre 12 verset 1er à 2. La Bible me dit que ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par renouvellement de l'intelligence en Jésus-Christ. Et puis osa transformer na maela mokili. Nous amène ça. Aïe. Ezaka lokumu note. Na église oh, niao. Okoma mona omuta masumu makase pardon Nino. Je t'écoute. Yo ba wona ngabe nde après satana ngai. Oh moi sina yo. Hélène, tongolo bano kuna solo masanga. Naza mo santu ba misa tonga sa lisumu te.
Hélène. Nzambe ngai, c'est quoi? Oh mais non. Non, tu m'as quand même sangé ça solo. C'est quoi qui n'a pas tu ko oni. Ningisaka nzoto mama yaketo zenga luketo ale to ningana ale to kese muyeso poso na mbonda